Mbote bonsoir na balandi nyoso ya la ligne Maravilla TV. Wanga wa bino la ligne Maravilla. Kaka toujours senga la bino bo s'abonner pour partager ma vidéo et que ça la vraiment bien makasi ba bonne année na bande connaître surtout o ba s'abonner na kati ya la ligne Maravilla TV. Ya minga kolobela ezete pe ya minga ko commenter ezete ka toujours senga kake bo s'abonner bo partager ma vidéo et que ça va vraiment bien makasi na mwana na bino ndeko na bino ya mwasi ba Joël bonne année Noël kudase leki to na ba Joël Noël ba bonne année na bande konya surtout oyo ba sabona na kata la ligne Maravilla TV et pe ba mbote na bino ebele ba bonsoir bonjour na bande konya surtout o ba kolanda vidéo o e ko sala bien partager vidéo e ko sala bien commentaire na oya e ko sala kitoko makasi na ba oyanga na pesi na ba gros bisous na ba découvrir o to ba s'abonner na kati ya la ligne Maravilla TV na pesi na ba mbote belé esika bofandi voilà ka toujours de to senga ka ya mingo lobeza te to ka msalande eza place à maloba ndenge moko to lelo na disolo na biso ya mingi vraiment ko commenter belé zawana te balobindi musala eza place à maloba musala eza place à maloba na yonde kunano s'abonner te yaka s'abonner na kati ya la ligne Maravilla TV na ko se présenter na bande ko ba ebinga na te na bengami na Congo ya Louisa la ligne la japonaise mwasa motandu aboya na e polémique fala ya minga ko commenter wana penza mingi ezati ndeti ka to na lombango pona ko pesa mwa baguango pona ko pesa mwa ba commentaire ngo sala bien voilà merci mingi lelo lisolo na biso en tout cas otoyeli lelo eza vraiment lisolo moko ya otaka ba commentaire ebele ezate bana mère ya minga ko commenter wana ezate zaka likamba ko lamusa kaka esika o balobake ndako so eza salté zo senga foko kombolango foko bongisa ngo ya salté foko bwaka kozwa o ya soin ya malamu yango lelo la ligne Maravilla ayena lombango nyonso pona koya ko bongisa ndako na ye pona koya ko soigner pona ko longola o ya salté ko bwaka kozwa oyo ya propre. Voilà lelo soki to yembango ezaka na lisolo moko oyo epesi nungu na ba réseaux sociaux ezaka lisolo ya sœur na biso ya petite sœur ya ndeko na biso ya mama na biso ya Peniel mama ya bana ya papa Mike Kalambai ya moto yeli na lombango. Oh la me lefo sa me na loka pio pass eza passe na bandeko na biso elo kaka na kotela mwa commentaire moke comme mama comme mwasi comme moto nakoloba boye eza vertige ya divorce to nakoloba eza babina na nini eza lesale oet bande kuna bo bonsila na place attention na ok babe oyo yaka na mwasi soki mwasa comme na liberté eza liberté ou aloba soki moi nazaki na pana bango soko batiki libre o lelo tozomona na ndeko na biso na yana na mwana na biso na ndeko na biso mwasi na Peniel na ebite so na ko bengela ngo bongo na ebite mais soki natali eza liberté te po so tozoni mokie atango Peniel na balaki na ndimi te kemaki kambala kutaki vierge selonga soki eza bongo te en tout cas bolimbisi ma Peniel pardonne-moi na ndimi te kemaki kalamba kutaki jeune fille na vierge mais eza ngo problème na ngate wana petal na nga te nga na olobela na nga ka comme kaka tokende na kaka ndenge sengeli eza la bongo te eza vie na ye mais pour na respect mokie na ndenge ya kibo mwasi na ndenge ya kibo mama nzota mwasi eza sacré Peniel nzota mwasi eza sacré soki mama na ona papa na oba ko vandi so na kiti te po ba yebisa yo
bande kono basi atana moko o basali ba vidéo mais kana ko zo ata ko yo kan ko monango so ko zo chance ko la vidéo o sala nga bien et ça nga bien vraiment o zo ata moko ya muke oyo mona na nyoso nga na obimisa wande ko na ngate na ko zo ni eloko pa na yo na ko bénéficier eloko moko te pe pona yo mais ezaka ke eloko moko po eza pasi parce que papa ya bana na yo wana aza mutu moko abongoli pe mitema ya bato pe na banzela na nzela ya banzembu na ye toyokaka pe ba miziki na ye ti lelo na bandako na biso ti lelo toyokaka ngo yango moniteur tozotala babiloko bo toujours komba Mike Kalamba ezobima na kati toujours komba Kalamba ezobima na kati esala bien te pe ezosala pasi donc bayokaka mama ya bana na ye Peniel oza mama ya bana tokobengo mama Peniel parce que oza déjà mama se comporter pendant ndeti mwasi se comporter pendant lokola mwasi omoni conséquence obaloba komoni munoko ya mukole bima solo omoni mwana obalakisaka mingi misapitanga za mwana mukie mwana ana soki basaleli makasi te aobeba eza ndenge mona ndenge batio misapi mingi osalaki rare Peniel ndenge tango yo kabwana kina papa falo oli monona na ba réseaux sociaux ndam falo oli mo bimano na ba TV mais il ngoza na ndenge mo ya propre il ngoza na ndenge mo ya propre ba obengi so na ba TV parce que mobali mo da sa tanda ki yo déjà na TV et ça tanda ki yo nazo zonga mukina ba c'est moko botan papa Mike abimisa Mike kala no tsako papa Mike te pakaza mobali pa na biso to bengi maman ko frère Mike Kalamba tant frère Mike Kalamba bimisa kiyo na TV ezaka na ndeko moka taka commentaire na se merci loko bimise libiso ye donc nakolo banini et c'est déjà tanda kiyo de na TV kabaka yo déjà depuis premier jour oya bimisa kiyo na TV yo moni ba musicien mususu ba bomba basi na mobali ate basi na mobali bimana pesi bino longonia pe mbote sika bo fandi félicitations Peniel ce qui est vertige ya mobali na yo ndenge mokabwani tamso za posa ko bondela kwa yo to ndenge to mona ka ba film novela to yebiti mais fallait vous seulement na ndenge ya bino mibale ndenge yaka pemene na bana engo sabe ki ondo sa ba bêtise ya bo Peniel ozo respecter personne ta bana na wata moi respect muki oboti bana mibale oza mama siko bana ba mona nzoto ya mama na ebango boyi soit disant que oza mwana pasteur soit pensa oza mwana pasteur au papa na bino chaque dimanche ateaka bato matoi chaque dimanche abendaka bandimi matoi akonseyaka baser na bafrère kuna comment yo mwana bobi mateya ne kotaka ote Peniel obeti mabe mama oza déjà mwasi o babalaki yo okokisu komikitisa na bagarçon na mikite okokisu komikitisa na mibali moko te moi ata to respecter mobali na yo te mais respecta ta bana respect mukie ata mo respect ya mukie na bana na yo mama ya mukie pesa na tapa na bana na yo ozo pesa respect na bana na yo te ozo pesa respect na bandeko no ya mibali pe ya basi te eza nini kaka yo Peniel abundaki kaka yo Peniel aza na Congo pe eza mama bete eza bien eza vie na yo ya eza vie na yo eza bien mais moi eza na ndenga propre biso nyonso pe toza boye bapesa biso pe bashoki pe na mibali badeseva biso pe badeseva biso mpenza oyoka pena ko na moni lokola na suki okoki mpe kosala babétise pe na seconde toyebi te babiso misusu pe bato misusu pe bazwa pe baimage na biso toyebi te mpona momana nazalaki troublé Peniel ngai nazopesa conseil comme ndeko no mwasi ndeti mutu oyo nayebi na ngai yo te nani mpe namona na ngai to mpo mona nonga te mais soki nazwi audace ya koya kobende litoi Peniel changer na noki façon na yo soki pena oza deja na mobali wana nzamba pambola yo bovanda na kimia bovanda bobokola bana soki na bali yo te to na bovandi ndako moko te na mobali yango Peniel mama na nga nazobondela na yo batela bana na yo tano oboti bana kitoko respecte na nzota mwasi ekibo mwasi na yo respecte yango mama
ki okende kobima na bamibali oyo kutu bakotelema ta pembeni ya mobali na yo te, pembeni ya papa ya bana no te, pardon. Ozoki kosambusa nzoto na yo boye vraiment mama. Bien sûr que ya mobali na yo ndenge olobaki ke papa Mike aza ndumba bimaki na ba famille na yo na ba camarade na ba ndeko nyonso soki na ba sœur, mais ya Mike kalamba quand même ezaki ya moins soin. Tokondima na biso ngo bongo nga ba na kolobela ngo bongo nga na zia ngo bongo ata ko contredire nga to ko finga no nga to ko zongo soki ndenge ni nga na lobiki seme kutu na zwana nga kutu busoto Mike kalamba ke oya yo o ebimi boye. Obimisa ngo peza na salon mutu nyosa mona ndenge caractère no eza. Eza mabe. Penye di yo kana nuta soni ya bana na yo. Zono nata soni penza ya bana na yo mama. Zono tawa na penza. Zono vraiment ta oye nani ya bana na yo. Eloko yo sali oyo ozo pena courage ozo leka pe poso. So pena o leka ki pena na oyo kela. O leka ki oyo ko défendre ba vidéo oyo en tout cas na dessin. Ya vraiment passe. Non, tina niveau wana te. Respecte notre bano mibali oyo botia na mibali wa bengo mama. Na le monde n'a pas peine se comporter comme maman parce que oza maman po oza maman des gens, maman bana mibali. Se comporter vraiment. Na songi na muke pa Mike Kalambai. Frère Mike Kalambai, bonjour, bonsoir. Oza frère na biso beta musique toko to linga musala na yo. En tout cas, eloko toko ko condamner au pété parce que oyeba kité na yebite soko oyeba ki avant kutana na ser Kalamba soko kutana ki na yepete ma penyel pardon to oyeba ki na yo vi na ye o sal olinga ki onka ko mutu makasi nde bino mbali bozala kaka na zoye ka tamso ko changer to yebite na yebite mais na olobana o sali na mama na erreur moko na yebite po biso nyonso pe toza ba victime ya ba divorce ya mibali ba décevoir biso na vie mo otali penza eloko o ekomelinga na mama ona ebite niveau ni no memelango o lelo lelika na sima ndako na sima porte na chambre o pensima miso continue nzela eza na ba blongo seko comme ce sui mabe o baby se pe vie na eza na blongo susu pe eko comme ce po lundi susu na ba prière o continue pe su nzela. Mais jamais na koki ko sa eloko moko bo oyo kokiko na yokisa mwana mobali wana pasi ou bien na yokisa ba parents na nga pasi ou bien na sa eloko moko oyo eko sala ke pona bimata soso na liboso miso ya bato ekumo déranger nga na koko matina niveau wana te lo batam se eza le rare moko bo ona kana kite yelinga briske na minyetu wana mais onga mona mi yebi ke eza mabe na sali yango na yebite so na yebite ndeni na koki ko lobela ngo na yebite penza eza mabe Mike Kalambai turo zwa mwasi oyo zwa na mwasi na yo bombai na ndako kobimise na mediate na osengi no pena turo so zwi mwasi papa bombai na ndako soki poza na ye gloire à Dieu akita amata ete ya yo moko pepo ozana ba sœur rebelle Mike Kalambai ba sœur wana o bazana pe bazana ba famille a bien baza pe na banzoto a bien baza pe na ba caractère a bien mais na yebite eloko nini oyo yo epusa ki okoma tina niveau okende kokwea pepa ya penyel na yebite tande nga yo kisosoli po toujours kombo na yo tezo kende liboso toujours kombo na ata kuto kimyango ata kuto bazo boya balobango ekoloba makaka po bana baloloba kaka bana penye Mike Kalambai tala penye Mike Kalambai tala penye baloloba makaka bon limbisa biso pena limbisa biso pe mama yupizi tozana sona pro kamna kote to loba kaka to bando tanga kaka bongo limbisa vraiment mais a pasi komona mutu asala makambo nzambe muni loyembe no yembaki oya avocat na nga yango tam résultat le futi nango yango e futi po niveau
mama ya bana na bimeli na internet on dira kana kango vraiment ko juste okabona na tata oyo mais pene osali mabe osali vraiment mabe ata to bien si que za vie na yo yangwana vivara bongo eza vie na yo biso super tozakina to tegipe na ba age wana yo ozana ngo eza pe na basi super bazaki toko koleka yo ba mibali ba deceva bango na bana kuti ebele ko to tika na boka mibale musuku tanso bana 4 3 5 mais okotika loko yoka bango teke basa ba bêtise au niveau oyo zosa kaka yo obundaki kaka yo swanaki kaka yo ya eza na vie na yo mais eza vie mabe kebo ko risquer que okoma lokwa ba ser mususu o akomi na ba age moko bo azoza sous chance libala te ozoso ngote kwa nini po nzoto na yo isi osamsi nzoto mwasi zaka sacré mama ba filmer na bango yo partout mais eza na côté mususu eza vraiment kaka ko il faut que gynécologue na mobali na monango il faut que gynécologue na mobali na yo batala pe âge nini oyo zana ngo okosa ba biloko ndengo faut tala pe âge bien so ozaketa na ba 15 ans 14 ans toko comprendre ya yo na minute do kumda na ba 20 quelque ozo taka ka nzoto no libanda ozo taka ka babuzoba liboso nyoso na kaka eza vertige kaka eza kata mso pona vertige kute choc ya divorce ou bien ozo sala revanche to eza nini toyebi te eza nini mtezo pousser okoma tina niveau wana eza nini ozo bosana koza na bana eza mabe papa Mike Kamba ndenge oza wana nyonso oyo koya na mutu apene yebaki ebando ya peka apana yo ebando ya na ngoka apana to kito mati sois fort zala fort continue ka musique nde ozo continue eza bien pour ete ya bino ba garçon ozo na Congo ozo rêver moi si moko be na mboka mosusu ozo na mboka mosusu oziko bi o baza ndinga banani bakobala bango banani bakozwa bango ba o bazana banani bakozwa bango eza kaka bino bana mbala na boza ndinga ya bango bakozwa oza na possibilité kozwa ser no sepeline pesa y chance mais bo préféré bo tika ba ser wana o baza pembe na bino bazo yembela ka bino bazo bongisela ka bino ba musique bozo ke ko bala basi mususu libanda eza mabe bo sunga te ba conséquences tala ba conséquences Oma peta msuso bimana ser moko kati ya groupe wana mosundola ye otika na condition okende kolinga mwasi msusu musika otika ye na condition wana mais eza nango eloko moko ya gravité eteya yo Mike Kamba eteya yo parce que ton tour ozozwa mwasi oyeba face mwasa azandenge nini mwasi yango bovandi ne combien de temps a se comporter ndenge nini azandenge nini to boyite biso nyonso toza nako condamner penyedité na lobaki aza mobulu azandumba te ponga mo pe naza mwasi nga moko pe naza moto nazona niko vivre nani pona mpena na balite nazona niko nazana kovanda na mutu na yebite eza yeto yete na yebite mais il faut na yebaki na mutu na nga nazana mutu o nazana ye mobali il faut na respecter ye il faut na respecter tant bokomi na moment wana o ezalaka jour ango jamais na ko permettre mobali na asimba téléphone na maboko nae ndeko mobali na yesko po mobali yo Chirat Penyele wana oyo yo zwaki audace ya ko filmer yango idango pensango sentimentango ewutaki yo wapi po koma na niveau na kosimba kamera na maboko na yo omoni ya Penyele omoni bambe nde bazalake omoni yango Penyele omoni yango omoni bambe nde baza
au premier soin. C'est que deuxième soin est andeni, et premier épisode pardon, deuxième épisode est andeni. Ezala ndenge ni pona yo. Et kozala ndenge ni maman. Zwa mayele. Ba mibali bazaka bato moko ya somo. Lokola liboka nye. Baza bata somo. Soka lingeli obuli. Baza lokola liyo linga mela moto. Tasiko biloka bwe. Folo matata niveau oke kolukata o aleki makalamba na likolo. Mais yo kiti na ba garçon ya ba disco, o kiti na ba garçon ba fashion, tala niveau ba memio, ozo metia poids, o pesi nzoto no valeur ete, o pesi nzoto no valeur ete maman, o pesi bana no valeur ete. O goyo kata soni, o ko raisonner tata mukita jouna sala kata mariage, tala batebele ba ndenge ba ki kwa norenga, tala batebele ndenge ba sang ba respecter kinga jour ango. O ko no raisonner ta jour ango te yaya, ata yo moko. O teki makantino wapi? Otiki bana na opino ndima pino kebima na mobali opozo bimane pe na fingi na mobali na ote soka za pe mobali na yoto za mobali note na yebite na fingi yete na lobi mabe moko te respect na mwana mobali abato parce que yo on to pousser biso to loba po na ye et concorde na mona yote et concorde te mai kalamba ya leki mais tala niveau tala ndemo mikomisi tala ndemo mikomisi na niveau bakitisi yo tina se ete ya yo ebonge na vosala nanu ba sport wana nyonso tu wana fala za mobali moko abima nanu pa na bino parce que na minute ozana osu muta kosakana te poza na bana mibale wana bana mibale. Il faut pena ya pena na kata ndaku na amuni pena bana na yo avant na kata ndaku na yo oza pena mama pena ozo sa se comporter. Pour moi on va pas sakana akoma tina niveau na ko film akozo audace wana te. Azwango te. Poni ki bosoni aboye. Oyo kata soni bana otim to boti do komi da bana ba bingo mama. Zana na place na kibo mama ngo peti. Na suki na ngana ete ya maki kalamba ye papa je t'aime beaucoup to linga musique na yo oza garçon kozo mona na koza respect en tout cas tout soko zu penza moi c'est papa zo penza moi sana ko 20 na ndako ata 10 ans yebe ata TVT soki penzo sali bon otali ndoko bimise ya na mpe lisungo pete za po obligé pete foka basi no soko tanda ba ona ba réseaux sociaux. Quand vous avez côté na réseaux kuna pe ba yaya mibali bazo ba merci ma kalamba na musala kitoko ke poni la biso merci na moi c'est kitoko yo kotiki la biso ba ndo salo ka boy fota la pe moi siango kolanda moi c'était pas za mupende pas za pembe pas za ndenge ni pas za zonde non moi ça cause elongi mabe mais na kati kuna azo se comporter kitoko aza makambu kitoko ayebi nyoso tu oyo lingi basalela yo. Mais ça n'est logi mabe vomi kutwa fingu mena yo moko yebi ki eloko azana mbuma kitoko aza kitoko pona nga azo sala pona yo kina miso abato asa azo bungela lokwa diamant non na suki na ngana o mukina zakina wana kopesela yo yangwana papa yangwana ete ya yo et ça passe zwa zala courage force penyen force eloko wana ko répéter sous-souté beaucoup la bana na ona kimia biso to sepela ki to moni kozo kenda ba voyage belé zo keteka ba bikini na yo pour la bien nzoko zo ke kuteka kana ba biloko mususu mais za na mo mabete ekufélité courage to zakana to ba ndekono courage ete ya yo turo ete ya yo mobali nyoso ako na vie na yo peniel soko za na mato yoka tant que zo za chance à conseil à maman abinoté oza conseil à papa binoté mais ota ya ba YouTube ya ozuita moko tali ozuita ya moko ovantana ndakuno po obokola bana yo. OK, bisous mbote na bande kuno surtout ba s'abonner na kata la ligne Maravilla TV wanga wa bino la ligne Maravilla ka toujours ndé na senga na bino bo s'abonner bo partager ba vidéo bo pesanga mwana na bino chance na zaka wana toujours
bosabo bopesanga penza chance bo like botia ba commentaire et ça la bien na kenanga gauche droite na suki kaka et ça kitoko makasi wanga. Bye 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 bye, bonne année tokutani mbala ya sima. Bisous bisous, ciao.